solo ya mboka kakande na ebisa bino tozala toujours sur terrain toza awa na orphelina les dama botala bino moko nzungu afufo balambaka mama boni bien maman comment onai comment nanga Francine Mujinga Francine Mujinga oyo fufu oyo eza sak mobimba semul ou bien eza ndam eza sak mobimba semul mais to sali potopoto tika ndambo ya semu pona pona obalusa fufu donc par jour bolamba combien de sacs ya semula par jour tolamba senani sak moko na ndam oyo senga na bato bazolanda biso nini mama Denise oyo senga ya sala nini pona bino tukana zo senga pa mama Denise mama na biso maman ou ya orphelin maman tante zota la même na biblie ya likambo ya maman Esther na bible na bible ya bando sunga bato maman sunga biso par semaine au moins to ça il a comme moins deux sacs à l'os deux sacs à semoule savon koni makala nyon swana maman nanga to zo kokate yango moni ke to zo bwa ka vraiment bela maman Denise maman ya mboka na biso maman nzamba tchio wana ya solo lo ba kiki oza mama oyo yo posa ki Ofeline tela musala o pasteur muza zo sala tozo boko la bana ona pasi na pasi na minyoko to boyi bana obata na balabala mama na ngai sokyo komona biso lelo ya ko suteni bana oyo tozo sala tozo sunga ka musala gouvernement soki mwana moko azana kati ya pasi azana balabala et koza la vraiment pasi mingi Bulanda. Masolo ya mboka, masolo ya mboka. Masolo ya mboka, émission na bino bolinga kaming, émission na bino zaka toujours na terrain pour na kopesa bino basanga ngonyoso ya mboka na biso. Lelo tozali awa précisément na commune Monga Fula na quartier Matadikibala. Norfelina les damam. Bozo mona déjà mpanzi nanga madame Puiska. Ozola mama tembele. Lelo toli mama tembele. Masolo ya mboka lelo toyo ko betango awa précisément Norfelina les damam. Tolingito ye bananu orphelina ngo ezaka na bana boni orphelina ngo est-ce que bayaka ko visiter yango de tozaka toujours na terrain bonjour papa bonjour maman Bea papa comment nani comment nanga Mose Kapepula André papa Mose Kapepula yo ndozali responsable ya orphelina ao oui ngande responsable ya orphelina les dama yebisa biso non qu'est-ce qui se passe si orphelina les dama parce que tokuti bana o ebele o vous vendez ni nabane bele nsoko vraiment toujours vivre na ngolu au felne je vivre na ngolu bana bazay bele oyo nazana bango bana basi bana mibali ba veuve o tozana bango ao mais ndengo tuni mutuna ke to vivra kandenge nini c'est que zana lisungi kaka ya batu ya mitema mao nde bayaka ko vite biso na kati ya centre au felne le dama on a ko tanga bana ko lia bana malade ya bana loyer ya bana ko late ya bana bozo vivre na lisungi soki muta yako tala bino te donc mona ka moya ko vivre te bonso batu bayete bosala nde bon soki batu bayete na kacha centre final et dama eza na groupe ya ba partenaire oh nzamba chaba na motema basunga ka bana les consolateurs nde ba papa ba vandi wana na ba mama bavandi bangonde à chaque fin du mois bazo à cœur ya quelque chose ko ya ko aider bana toki o che combo les dama to ling to ba pourquoi on tient les dama et les dama ngo parce que ba te be ba mitu les dama ngo isu suzani amsu ba mona ngo kwa damas les dama c'est ba damas yim sa biso no mona ngo dama les dama merci mambe ya les dama ils en a proverbe 30 verset 26 c'est un peuple sans puissance et sans force mais ils font leur demeure dans les rochers. Baza banyamo baza makashite manza kate minute mais basala ka evande na baona kacha libanga. C'est que ba orphelin baza sans soutien. Mais libanga nende Christ à cause ya Christ nde azo soutenir bango. Ne to pesh kombo le dama. Merci beaucoup papa. Olobi ozali yo mokote ozali na cordo awa. Bonjour papa. Bonjour papa, vous appelez comment kolongola kepi? Célestin. Papa Célestin. Tokutu awa na orphelina to lina to eba poste non awa na orphelina zani awa na orphelina za na zali cordon ya ville ya Kinshasa ozali cordon awa na ville ya Kinshasa ozali ko coordonner na kata ba centre awa siko na orphelina awa to moni tokuti bana bele plus de 150 bana en tant que cordon bo sa rande ni po bana ni so bali ya baza en bonne santé bana ba vivre na passe sogi li sungi
y a les bandes à yété. Donc, bah la ranzala. Biso siko nakati ya Oferlina, toza na groupe moko to sala les consolateurs. Nde ya ngwana nde tona bonama na ngaya wa. Soki to zui na suka ya sanza. To ya kana ngopona et sombela ningi bouti ko mona ne sombela bana ta mo de sac ya loso. Trois sacs à l'osso, va vivre dans nos mains avec mille difficultés. Il y a un moni et singela qui to bima, to loba, to tandi loboko, na batu nyon soit mouté ma malamu. Papa, non, quand tu as sac moko à l'osso, à ou en orphelina, à ça à combien de jours? Sac moko à l'osso, en tout cas, et ça la ga, de trois jours. C'est pas possible. Sac à l'osso, non, mon an? De trois jours. Ningezawana, ningezawana, ningoye le lutu za samedi. Sokoye lundi, okuta ngo izate na se. Donc 2 3 jours. Donc ah on fait nous a précisément combien de bana baza ah. Baza plus de 150. C'est pas possible. Oui. Donc 2 3 jours. Sokope ko lier l'équipe se ba musuba kana classe, ba meliti na tongote. Tant baza ko ya, il faut balia losoana. A des femmes pas payer la rater na tongo, ba keka kandengwa na bana wana, ba tambola même sous makolo puisque école za kuna na kota cité verte. Bah qu'est ma moyen transport y a pas si à des fois musulba qu'est narapeté sur le baroya bazan anzala tiézate il faut bah lier bilo kouan akaka losoana atta ma futa sur le passe nabisonde y a ngoana y a on toujours tanda le beaucoup nabiso nabatamité ma malamu et pas nani précisément il faut autant que papa aux autres tanda le beaucoup et pas nani d'abord premièrement gouvernement tous en a député première dame maman nabiso maman Denise aya kusunga bana uyu simana yango to singli susu na ma olive lembe mama mutema malamu aya kusunga bana uyu aya kutala kana bango na ebike mama asungaka na mutema ne malamu soka tindeli bana uyu atana nzela na yo parce que yo ende yo komona pasi bana wato komona tani kutoko kama uti musika oyo komona pasi bana bali komona soki ata akuza na confiance na yo à PCO et comme dans la cabine sur la centre, y a un autre singi, na bamba même balé ouana, bas sur la cabine sur ande, on a bango pe, baba quand on a monté à malam, numéro papa quand on préoccupe c'est on a souka, pour na écouter les gars objectifs pour na comme na centre c'est qu'abana bazali. Merci beaucoup Tozali Awa na Orphelina, bota la na nous ba image en Orphelina et bon on te coupe na sima. Masolo yamboka, Masolo yamboka.
Masolo Yamboka, Masolo Yamboka. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman, comment on a été la caméra? Comment on a été maman Clémentine Sita? Maman Clémentine, il y a des gens qui paraît très bien dans le bazar. Il y a des gens qui ont été en train de se passer au musée, qui ont été en train de se passer au musée, qui ont été en train de se passer au musée. Comment bana ba vivaka denga mona fanda kana bango mais tokuti a plus de 150 bana maman o sala kandene ni po bana nyoso balia vraiment ya liboso na kosenga nanu vraiment maman be ya merci na lolenge obungisingo ngana yo ya koya kotala biso mukolelo na kati o final edama maman na ngai kaka ndenge yo komona bana pasteur Muse nanu a juli sungite aza vraiment na lisungi ya makasi te o ba ko sunga ye kaka ba papa na ba mama bo moni wana na muke o bazozo ande bazosunga pasteur Muse mais lisungi wana ezoko kaka kate na kobokola bana nyonso yo balia batanga par semaine au moins to saela ka au moins 2 sacs à l'os 2 sacs à semoule savon koni makala nyonso wana mama na nga tozoko kate yango moni ke tozo bwa ka vraiment bela mama Denise mama ya mboka na biso mama nzamba tio wana ya solo lo bakiki oza mama oyo yo posa ki Opheline tela musala o pasteur Muse zo sala tozo bokola bana ona pasi na pasi na minyoko to boyi bana o bana na balabala mama na ngai soki o komona biso lelo ya ko soutenir bana oyo tozo sala tozo sunga ka musala gouvernement soki mwana moko azana kati ya pasi azana balabala et cause la vraiment pas si mingi tozo tala bana bazo souffrir nde pasteur Muse jui passe na motema andimi ko aider bana andimi ko soutenir bana mais azana soutien te azana partenaire te tozo na muntu te ko tikela biso me 1000 dollars ana ofelina za la kate maman Olive maman na ngai tozo lando na ba télévision comment je soutenir ba ofelin comment je sunga bana maman Olive bana bazana lopangu te bazana sikate bazane loko moko te mama nanga soki osungi bana ote ce que za passe ata to skot of fandi oy eze sika o ba pesi biso to fanda to zane loko te mama nanga ya ko souteni bana oy nebi ke mo selo nzamba pesi bino eza yango wana ya ko aider toujours ba ofelin to zo mo na bino na ba television comment bazo sunga ba veve comment bazo sunga ba fille mère biso pe to bwa kimbela na ledama mama nanga ya ko souteni bana oy ko tika bana ote ya merci beaucoup maman tikama ya misu maman Denise mère abenga kokaka trois fois mère maman Leli plus de 150 bana awa ngamona ntongo na komi sur place ça nga passe na mutema ko lia na bango ko bima na bango classe na bango ba boko la bango ndenge nini maman Olive maman Wani mère nango kita toujours na terrain po sunga toujours babola Tozali awa précisément na Monga Fula na quartier Matadikibala. Tomoni ba yoko pesa moi soutien à Mukie awa biloko je crois pas que ko sala même pas un mois. Par semaine ba dosa la 2 sacs à losu. Mais awa toza ko mele sacs à losu ba otiki la bango. Tozo nanu mutu o ya otika biloko o toye ba nanu qu'est-ce qu'il a poussé? Biso toza ba mama kati na groupe o ya les dama ya orphelina na biso. Toza pe ba membre toza pe ba partenaire. Si on a moins de 15 ans, on a chaque fin du mois, on a un peu de temps. On a un peu de temps. Alors, on a un peu de temps. On a un peu de temps. On a un peu de temps. Mais en tout cas, on a un peu de temps. Avec 150 enfants, on a un peu de temps représenté. Donc, une semaine, on a un peu de temps. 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 Tosunga bango parce que bazape na posa li sungi na biso lelo bazaba ofela parce que bazangi ba parents biso nzambe sali biso tant que ba parents na mwa muke muke tosunga ka tosunga bana o nazo sengala ba konzi to tandi loboko pa na bino mama Denise mama bana bana bango oyo oleki to tika bango batambula tambula biso moko to kokita avec 3 sacs to memi lelo e kokoka te to sengi na yo mama tala biso na miso mawa biso bana to leleli yo ya kosunga ofela na biso Maman Olive, maman sociale, tu es bien que ça là déjà. Biso yelo na le dama, tozana monga fula.
tosengi lisungi na yo totandi loboko pana yo osunga biso mama pona biso moko tokokite talaka ka toza pe mingi te biloko ngwa to memi ekokipe te pona bana biso komo naona kombo na Chancelvi Chancelvi to kucho a orfeli no vanda ka a oui na vanda na orfelin da manaza orfelin oui tuko vivande ngini ni a bon nangolo nzambe nzambe azotanda loboko to vivre mais toza na passe toza pena na passe tout biso ba jeune fille a toza na passe ya liboso jeune fille de toza boto toza nga même si ba bande génique tozo tanga to tanga musika oui ma maison sa biso passeport soki leo toza ka na balabala wana tozo tambola bazomo biso ba balabala ba misuba ose pa misuba ose plate yango to nzamba tie biso ozana kata makolo ya pasteur muse tozo vivre awa nzamba zo tanda loboko na bato bazo simba mitema bazo ya kotiki la biso mais ezaka ka insuffisant Tozotanga mamo butu eza musika toke musika même si awa notre président lobi ki la gratuité mais biso bana secondaire esenga mbongo na passé 6e des humanité na difficulté na ban génique zate minerva le kofuta tozino ba partenaire oh non nous pena ba ko soutenir biso te bazate kolia eza passe kolamko na tongo komona sakia loso esa 3 jours 2 jours yango tozo senga na bato bazolanda biso ba yoka mtema mawa tozalia tozo senga lisungi na biloko kolia na atabiki awa eskali mikola kotanga photo zonga classe tozo na crayon te biki te gomme te tokozonga ndenge nini yango to senge pa mama Denise mama lo baki ozaki Orpheline tala pe biso ba Orpheline lo pe so to komi batu lokola yo e to ko soutenir pe batu yango nzamba sunga mama na biso yako tala biso toza an Orpheline le dama mama toza tana bikite ataka yeza te kolia na pas yango to senge sis na mama Olive mama ta ko tinda batu boko mona ba kokoma kati ne sikoza na lisungi mama na biso ko sunga biso kati na Orpheline le dama mona onani kombona nga Gilles et comme je suis en train de faire le book, je suis en train de l'université. D'accord. Et là, on a un gouvernement pour nous faire le D'accord. Et là, on a un gouvernement qui a été précisément à maman Denise ainsi que maman Olive. Souvent, tout le monde a une image. Vous avez visité l'orphelinat, tout. Mais pas la biso awa na nuboko mate na occasion oyo na profité pe côté le maliboso na bino ko senga été tozana besoin ya lisungi oyo kouta na maboko na bino pamba te ba mususu ndetinga onazo 6 classe année oyo année prochaine peut-être soki nzamba simbi mitema na bino nazana besoin ko ta université je crois bomoni lupango bisika o tozo fanda Les alpang ou ba pesa biso ba orphelin to fanda ses côtés. Mais juste le pang ou ba pesa biso que soki muto akomuna naka asombe libiso yangonde ekokoma ya biso. Ça veut dire toza na place stabilité. Soki nzambe asimbi mtema na bino, maman Liv, maman Denise ekozala malamu mingi bosombela biso ata bisika ya kufanda ekozala malamu to ko tanga oui bien sûr to ko lia bien sûr mais soki bisika kufanda ezana stabilité eze sou passe mingi et pa na biso yango nazo singa na bino mama bota la problème na biso le pau na problème etali ya kotanga ekozala malamu mingi ozuri fufuna matembele Je suis un peu plus de temps. Oya ko soutenir biso to za na soutien te to vivre ka na passe ko tanga na passe ko lia na passe nyonso na passe awa nyonso to somba ka mai to zo somba na mukolo so to za na mbongo te to ko vivre te ona zo senga lisungi na ba konja mboka bo aider biso yeah, bonjour maman kombo na onai kombo na ngajima
J'ai mis mon vendre d'accord. Oui, il a vendre d'accord. Vous êtes en classe ni. Mais on a troisième. Au passé troisième. Ah. Autant à Kawat. Autant à Kanama Mobutu. Où ça la candidat pour quelle classe? Tous à la sorte de l'homme qui n'attend. Tous à l'misala. Soit aussi si misala va 12 ans de toquer classe. Surtout aux gens qui ne m'ont pas monna. Tolia musunikala. Tolia kama tembele pondundunda. Ata poisson toye bata le jour tolia poisson te. Yangona singi li suni pa ba continua so bazola nda biso. Bosunga biso bosunga biso toza bana na bino. Pasteur muza lokoti biso na balabala azo bomba biso na ndako. Aboy toko ma ba faze toko ma ba chel. Azu biso a che biso ka jine siko yangona singi pa ba continua so. Boya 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 ko souteni biso toye bata le jour biso tolia musunde. Musuina bisa la kapondu matembele na ndunda yango na singi na bakonzi boya kosunga biso mama live mama ya bana biso bana to lelio yaka osunga biso bana osokola basani ozolela qu'est-ce qui se passe ah eloko esanga pasi liboso tozo kosokola biso basani tosokola basani oyo savon ezate mai pasi kwa totoka mai tokenda kati na lubwa kukuna omwa totoki mai em susu nde ezabwe kotoka mai na forage ti na carrière kuna ah na po na ni na ba pompe na bango balinga kabiso totoka mai te mais mai pembeni pembeni ebimaka mais po na biso totoka mai balinga kate yango vraiment to sengi botela biso mai na kacha lupango awa boluka mwa botela biso mai po na efaciliter biso ya ko sukola basani ya ko sokola bilamba ya ko sala makambu nyoso we ko kito sala a en plus que savon oyo pono mona ta savon ya ko sokola basani vraiment passe vraiment passe mingi to sengi na bino mama Olive mama Denise bo soutenir biso bo soutenir biso penza bo soutenir biso makasi pona ya ko sukola ta basani po to sukola basani savon moko. Donc il recosta la tête donc basani onion sopone sila na sokola on a des savons sikon na un mois mobimba donc ekokakate bosunga biso vraiment makasi bino batu bosola biso katni sikon na zo sokola bilamba biso ya bana ofen na po maboko nde pasi mai pe pasi donc na maboko tala bilamba ezebele bana pe bazebele ko sokola kana maboko. Donc vraiment passe toi na passe pena passe sous ya mai passe ya mai vraiment moi été na ba savon pour zo kolaka na kokeng la savon et tala na bilambe zana ni belé kuna na insilité mais déjà quatre boules ya savon le coque c'est sili na chaîne mobimba ya ni donc vraiment toza na passe vraiment donc il va moi ba ko sunga pe abiso donc il passe vraiment chape machine pour tala rabana moi bana moi ba za la salité zate fou bana ba za la propre tozo zo bango kuna na nini bazo ya ah fou ba za la propre pour na dela propre wana nde ba ko za na santé malamu ba ko za la pe malamu donc mama Denise donc ah ya pe ko sunga bana donc vraiment naza ya mingi ya koloba penza te mais azo mona ye moko masolo ya mboka kaka nde na ebisa bino toza toujours sur terrain toza awa na orphelinat les dama. Botala bino moko nzungu afufo balambaka. Mama Boni. Bien mama. Comment on est? Comment on nga Francine Mujinga? Francine Mujinga. Oyo fufu o eza sak mobimba semul ou bien eza ndam? Eza sak mobimba semul mais to sali potopoto. Tika ndambo ya semu pona obalusa fufu. Donc par jour bolamba combien de sak ya semu là? Par jour tolamba senani sak moko na ndam. Ozo senga na bato bazolanda biso nini mama Denise? Ozo senga ya sala nini pona bino? Toka na zo senga pa mama Denise, mama na biso, mama oya ba orphelin. Mama tante zo tala meme na Biblie ya likambo ya mama Esther na Bible ya bando sunga bato, mama sunga biso. Tozana lisungi moko te. Tala biso ba lokoti biso tozaki bato moko pamba famille batiki biso kotanga kutu pe kotanga malongo totangi te loko moko te fi moko neglige ba famille ba bwaki sa ba kindo ki balobi na biso nyoso balobi na biso me mama tokutana pasteur muze papa muze azu biso andimi koboko la biso mama sunga biso toboyo kokendo sala kindumba toboyo kende koyiba mama toboyo fingisa kombo na yo na kata
Kinshasa oyo kete Kinshasa kende panza na sango ya mabe mama ya onde to senge pana mama sunga biso na bande konanga oyo bisika ya kola lopango basungi biso kaka pona kofanda meza lopango na biso te tozana place ya okende te tozana mutu ta kokio sunga biso papa muzaza na partenaire to kokio tel mata kete fendi mo boya bimiselo ko boya pesa biso azate so to lukite moye kozala te pona kolia atambongo te mais biloko ya kolia mama ko sunga biso na biloko ya olia pona we sunga biso na kati ya centre féminin les damas na za membre ya le groupe les damas je suis secrétaire de mama principale donc na za pe partenaire na kati ya groupe oyo na kati ya féminin oyo na idaka pe bana na mki ono zwaka zamba sunga nga pona ide parce que j'aime vraiment les enfants moi j'aime trop les enfants malgré tout na komina nuté na ba dimension que zamba ninge na koma mais le peu que je gagne il y a un moment où je suis allé à la maison, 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 je suis allé à la maison. Oui, et là, on a la maison, je suis allé à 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 la ville de Kinshasa, la ville est entourée de la faveur. Donc, lingiti ke ba oyo baza pe ba be baba ko malokola bango eloko tozo singa soutien po biso to pesa awa eza vraiment mukebi mo bolandi na bilili bomoni chaque mois alors ce soit deux ou trois jours et sili mais eloko biso to bimeli awa pour ma soutien penza ya makasi ndi yango tozo besoin mama Denise yoza mama yo poza ka ofelin tala bana bango yoyo bazo lelela yo aider biso atala quelque chose pour que Ophelina o le dama et mata et s'améliorer et puis na singi pe lisusu na mama Olive Lembe mama Boboto mama to ebio osala ka vraiment ba action mingi makamu mingi ebele mama tozana besoin na o kita tayo moko so ko singa ko kita so pe ko singa ko tindela biso pa batu to e pa mama Bea azaliawa et débiso mama toi vraiment besoin de soutien na bino pour que bana o ba kinel boso to lingi te ke bana baza ba voyou na fani na Ophelina ça fait déjà une année et demie parce que ya kana zemi papa muse de mutu azwa kinga azo bomanga na 400 Ophelina mais ya pas mingi ya oloba kaka que ponanga o eza posa na biso ba fime en tout cas vraiment bo sunga biso vraiment makasi parce que koboko la fille mère ezali pendant ngubate toza ba jeune o déjà to koli comment na biso ko fanda na mibalité za ya pambate na ngolu o nzambe ata e pa ba maman Clément pa papa muzende ozomona tozo kanga mitema mais pour ça na biso vraiment bo soutenir biso ata ba misala o to sala yango ata couture ezali bien si ba ka couture za misala ba tama ele te bien si to bo yango te mais biso to sala kata ka couture wana pour que to bima pe ba to ba solo na avenue. To préparer pe avenir na biso to mona na pe batou na miso ya bato en tout cas maman Olive Lembe koti ka biso ba fille merte sunga biso za mama to sala mabe to zo ba zemi sunga biso zongi sa miso misu na ona sima na biso ko bwa ka biso te bien si famille bwa ka biso puto to désobé à Kibango, mais le lingue tozo se trouvant la centre Oyo, Sunga biso ma koti ka biso te, to bima pe bato, na kata ba fami ba pe sa biso pe valer. Voilà, papa Mouze tozo misu se pa na yo, to beti mwa tour awa, boyo ki ba témoignage, ba interview ya ba tu bengi ba lobi, mwa li lobano ya souka poto kanga masolo na biso, ya le lo. Mwa li ba souke zali, mama Bea, yo moko, moni ndenge, ba mama ba lobi, cordon a lobi, ma présidente Alobi, ma fille, ma fille, ma orphelin, ma fille, ma orpheline. C'est que Nazul Bana Bakonzi, maman Denise, et maman Olive Lembe, ma ministre, ma député, ma sénateur, c'est quelque part les losoku, bozali ou bozali, bozalek pe quelque part. Zamba Sabino Ngolo, les lois avant Sibino na place à Lokoum. Vraiment, toujours c'est un abino. Botala mosalo na zo sala eza facilité bana bazo tanga ba suba côté université année prochaine université bana bazo tanga bazo lia bazo bela ba supe ba kufaka mais ceux qui botie maboko au soutenir biswao bana ba kozo encadrement moko ya kitoko parce na za ko encadrement sur le plan spirituel la parole de Dieu net jeune fille yo cholo ba fille mère
ce qui est le monde a boit kamaki mais na maboko na biso to yambie to lakisi maloba na nzambe abiki ya kangulami yona ko mosala coupe couture c'est ka kumotonga voilà pourquoi tous senga na biso ba konji ba homme d'affaires ba pasteur nzamba pambula pasteur walesa parce que atinda ka pe moi délégation na yawa ba ko tala biso nzambe pambula honorable ma gloire vraiment alanda biso tina mayo tant tous na mayo mais mikolonda bosani biso vraiment tous senga boye debiso boye denga na musalo surtout place ya kovanda place toi ba locataire mais maman a pris sur place sur azoté kabi mouton mon en a consommé la orphelin orpheline d'à côté et ça 100 mètres sur 50 vraiment place à Kitoko 6 chambres double salon n'a cave dans chambre salon n'assez vraiment toujours 5 vraiment bas nous bas c'est bien à balabalaté vraiment beau tchabi sur ma boucle tu connais sur ce ming koleka n'a autre toujours sale parce que ceux qui beau tchabi sur ma boucle te bas nous bas comme une balabal bas fazer bas kuluna exactement côté c'est que tu as une vision il y a Mokonjambo chef de l'État vraiment il y a peuple nyon soit à la développement vraiment que nous libos soit réussi c'est nazo soutenir vision chef de l'État voilà pourquoi toujours qu'on tend à ma boucle boye debiso masolo ya mboka émission na bino bolinga kamingi to komi na suka ya masolo na biso lelo to kwa ki a précisément na komi na Mungafula na matati kibala no orphelina ledama Boyoki bana o bazovanda awa na orphelina de baleli bazolela la mama Denise talela bango likambo oyo ataso kimbongo ezate biloka kolia bazosenga biloka kolia ebele balobi na ba interview na bango balia poisson kala yo sala passe na mutema ba jeune fille mususu na kutia bazangina ba bande génique ça fait mal mama Denise mama Olive tosenga mutu nyoso oza na kantu kubyanza Atala likambo o etali orphelina les dama plus de 150 bana bazali awa et ça la passe na mutema masolo ya mboka ndeza ka toujours na terrain car pour que la bino ba information makamo ngo ya mboka na biso zali ko kene ndenge nini tango bozo ba bana bazana balabala ba chegi mais awa les dama ezu bana nyo so koto ba bibo ya ofanda awa boko ki ko sunga bangote tayo mtozo landango zo ba o le respect bien ordonné commence par soi même ngana bandit c'est bon yo Ose langana banda, ngana bandi, yope banda. Masolo alelo to suki si yango awa, batunyo soba lingi ko pesa mo contribution na bango. Concernant orphelina le dama, numéro de jeux affiché wana, balande mission masolo ya mboka, numéro zali wana, boya awa, to zali na komina Mungafula, précisément na matadi kibala. Boya kosunga borfelin, boya kosunga bango na iloko kolia, biloko nyoso bozala ngo boya kosunga bango. Nazo bandela lisusu mama Denise Nyakero bana o baza bana nayo mama Olive tomona kina bilili okitikuna na goma okiosunga bato bawo pe baza awa baza nga fufu ya kolia fufu o kutu bayili bango po ezaka pona lelo me lobito ebite so baolia nini pona lelo to sukisi yango a to sukisi bulanda masolo ya mboka masolo ya mboka